Mbote pa wa boni nyoso ya Congo yuwe sina linga abino nyoso. Nzambe alola apamba wa nikongo tu bosa boni na YouTube nangai. Nzambe apamba la bino. Ko bosa ko like video nangate. Ko neglija kape video nangate. Tam susu elo mongo na loba ki ya bien. Tam susu ozo rate ango. Oke plasi kap ya ko suwana. Na ye na suite ya video ya mama ya biso oyo na beta ki bino li solo ya Centrafrique. Ok. Vina bangwe za la kinde nini. Via ba mama na ngawana. Liwa na ye banda kinde nini. Ye azalaki na chantier ya diamant na mboko wa bengi buya. Eza na Centrafrique. Mama azaki na chantier ndeko na biso moko aza moto ya province orientale kombone Marie na ndeko José na ndeko Françoise tala basuki na nzoto tala basuki soko moni mwasi ondimi ayeko tia choko me avant na tia choko azaki ne mwasi kitoko tango atie choko. Zambe na lola. Bande ko ba telemi. Omoni ki kamarad. Bande ko nanga. Kamo na zoe bisa bino. Soke zala ki ngunga. Oto zana ba telefon lelo ya boe. Nde bozo mona video. Mekom ngunga na ba telefon izaki na ba boss. Nebi te telefon izala ki te. Towa ki na ba tea telefon. Te telefon eko bima sima. Ndeko mwasi a balongoi koboma mutu na fandi na ba mizirman. Na ebi vwe mizirman, o tata mizirman, aza famye krentete. Na ebi son ki, na kome obosa na arabu mke, na fandi na bango, na le na bango, na yebi nini mizirman awe koboma yo pe, soki aniko boma yo abome, soki aniko bebi sa vina yo abebi so, soki aniko tumba ndako ba biye na yo aziki sa angu, nga na yebi yango. Na yebi nde mizuma kuko tumba yo penza. Vwe mizuma. Ngo ba lo baka o te nga za mizuma te. Mama na za krentye. Oki ko kota. Me o akenda na ekol te. Atangi ka eko na bango ya ba mizuma ya Arab. Wana sirisi yango. Ko bebi sa vina yo. Eza mu kepa na ye. Na zo yebi sa bino bandiko na nga. Ko bebi sa vina yo. Vraiment, et pas na eza mouke. Ko zwa yo pe. Eza mouke nga mouke. Mizima za lokwa sonzo azo kote la yo. Soko fini ete a robi manzo tonote. Mizima za bongba vwe mizima. Ba ti adi wana. Eh? O papa mizima. No kretien. Ba longwe. Ya nanga wazana. Ya nanga français na pesi mbote oyedi place ngon na bria na mboka ba beni borno il faut kindi so komi a bria o longo na centre-ville il faut mata kuna likolo na ngomba o kuta ba mizima a mizima wana de ba mama ba bando kindi o sala kisi na bango yo ko lekanga te ngape na ko leka bino te donc vi na bango ezala ki bongo bande ko na ngai atuka mokilia na makambo ba kepa na nganga bango ba yebite ke mama mama biso godeli aza kamarade ya nganga wana baza ba ami bango ba ki epa ya mama na epa ya nganga wana po ba bebisa ba boma mama godeli nganga ayeko senga bango 150,000 francs CFA eza $100 ya eza $100 nganga sengi bango basomba taba. Basomba taba. Basombi taba. Nganga epsi ezaki lokwa 75,000 francs CFA. De lokwa ba 125,000 dollars. Basombi taba. Bandi konanga. Mokilia na makamu yamwa biso ke keba na kamarade na obeta lisoyo na likambo oyo ezwi mwana ngai Niki, yon azo bete abino lisolo.
keba na camarade ko fana na banda ko 3 personnes 4 personnes bandikonga ezana makambo bandikonga bolanda di solo on azo ebsabino ezana batonga na fandi na bango ezana batonga na fandi pa na bango na yebeli bango mama ayebite bango ba kepa ya nganga nganga epsi bango ba pesa 50,000 basombi taba baki ba pesi nga marabu ba pesi 25,000 etika eloko ya 25,000 po ba baby sa via mama Godelive ole omwesu ko se loko ifoza na mbongo sukoza na mbongo nganga baby a sengyote eza pasi Mama Godelive, ce qui n'est tombola qui qu'on a chantier, na ebite nga na yo to ebite. Mama lungu qu'on a chantier koya azongi na centre Bria. Habite le longa na ki ko visiter marabout na ngai. Mama kei a kepe akuti marabout na ye ba solo di marabout bi. Ah! Na pe na bando luka yo mes chance oyé. Chance oyé tala Batu bayaki pananga batu na yo bandeko na yo bayaki panangai ba pesi omoni taba oyo he ba pesi nga ba senga kinga na senga kibango na senga kibango 100,000 50,000 na taba basombi taba taba yango yo ba pesi nga 25,000 etika 25,000 pona baby sa vie na yo ama bi a he Nganga bi oui ça so mama bi OK nga na zui 50,000 na pesio a zui pe na mbonga taba combien ce qui 15,000 francs CFA na kanisi a zui mbonga taba cash a pesi nde baba ni ko lité nde kona biso mari a banda ki ko regret chaque mois Andi konga masolo na zo bete ya bino, bo like video. Konga na yiko bete ya lisolo, pona makambo sali mwana na kiba. Tindi mutu, ayako, mwana ayako fana ndaku na, mea yebite kia fana nduki. He he, mama mie, bandeko. Mama, asali kisi, ya mare, pardon, ya mare akomiko bela, azo rege, chaque mois. Ako pe ma 2 jours ezongi isusu. A pe mi 3 jours ezongi isusu. Mama eko bela ba mimi e ba zongi se na Congo e pa na bango akina epi ko kufa. Mama sala e kisi. Siko nani ndeko na biso José na o ngai na tangi komo po azan ndeko na ngai. Azan na centre Afrique na ete soki akufi na yebite. José a ye babo akeli malade o babengi suki bobenga mbasu me na yebite suki zaki mbasu ya ba musulman na yebite ngana bino na yebite ba ko bwa ke malade mal au moins songe aloko na biso ya awa boe babo akeli pota ne sai ne tukwa bouton na lokwa tang ba esani ni tofina tang ba ko tobola pota Ele mama awa buti lelo akoma boate. Basala mode ya kisi. Yusu babete tonga basala bo jame baluki ba kisi. Mama Godelive ayuse ki. Ya ye po babwa ke la ke malade. Paske ye a simba ki taba. Batia ki singa na kingwa ya taba. Ye muta simba ki taba ba kepa ya marabu. Mande kuna nga. Nazo ebisa binu makambo. E salemi na miso na nga. So ki nga peson na zake na kati. Nga yelo boye bingati. Menga pe na ibi biloka na yana tina te iwa ke kosa ya kisi bango tu basila ya José wana na tika ke na son café na ibi te soki azana bomoi na ibi te nde ko pota ne babanda ki ko lite entre bango tu na group na bango mutu moko te atikali Oh aye so azo so ke nga oloko osaka na nga na kola kisayo mama tango mama Godelive apesi bango mbongo apesi marabu mbongo marabu
maman zoni marabwa ko sa musala na ye maman go deliver a ye na nda kwa yepsi ba ngande bo lukinga to ko talanga na bino nganga bomba ki kombo na bangote de ba ko sala kisi don mutu nyoso maladie bandi don tout congolais o bakenaka na to kenda ko kuta bango ti bango tu basila concurrence bande ko nanga na iko beta di solo na bino biso ba congolais to bimili banda comportement moko mabe mite mama be ozo bo mande ko na yo ozo ke attache une de ko ozo tango ozo ke pa nganga est-ce nganga no yebiye ozaki tango ozo ke ko boma mutu wana osale mabe ozana mbongo cash po sala mutu wana oyebite ki ba solaka peut-être likango ya mutu ande marabwana bande ko na fana ba mizima mizima vrai mizima za mabe makasi ko zoyo ezangonga mutie akoko yako tuna yo alelo ko voyager neni oko voyager mkonini azo ko tuna yo po yeba yo ndenge ozali ne ozo prepa po kende ndi a Rolanda yo atindi batu na ba ko zwa yo na nzia pe ba boma ba zwa mbongo na yo si to bato ba dengi bango ba gula na son kapi muta liki kuna ibi bango na ba province wana ba ko yeso ki za ya solo bande ko ngeza isolo ya mawa bande ko tuba sila ona miso nanga eza tege o kuna no ngana bango to fandi ndaku moko na yebi bango epi ngonga biso to sali boye poza mbongo me nzambe atika ka mwana ete nzambe abite to koya na USA lelo ngana ebatike na kuma na USA bandeko nanga moko batenga na kati bandeko biso to banga nzambe to sambila nzambe na pesi na suki awa na pesi ba abone ya Congo USA nzambe na lola apambola bino nyoso tout Congo ce que ligne ko bossa ko like video na ngati merci to kuta na video ya sima merci.